Garcia. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, ndenge tolobiete, message na biso ezali message ya kobangisa bato te. Allô? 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 Allô, maman obengi wapi kombo na yo nani? Allô? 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 Allô, maman nazoyo kayo obengi wapi kombo na yo nani? Ngai kombo na nga Agnès. Maman Agnès? Allô? Allô, nazola na maman Agnès? Ndama pambolo en tout cas parce que na la touché pour na ba matea oyu sikote ya na bengi awa na Londres. En tout cas mkolo na limba ki pour na kosa de l'ensemble. Le lenge ou tout ba ete batu nsusu ba limbi parce que yoka yoka to balubeli yo boy na boy. Donc na sengi ete prier ndama pesa nga ngolu pour te naiba ko continuer kosa de l'ensemble. OK. To bondeli mama Agnès. Nzambe na kumisi kombo na oli susu. Pona ko touché mama Agnès bisika azali na sengye te saint esprit o kangaye mato nyonso ya bomoto oye lembisaka pe zongisaka ina sima poete malédiction elandaye na longoli nyonso liboso na ye na kombo na Yesu Christo saint esprit fortifié lisusu atele makene liboso na kati ya evre na yo na kombo na Yesu Christo amen amen nzamba pambolo papa nzambe a pambola yo. Alô, tu es bien de qu'on a quatre lignes. Allô? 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 Allô, bonjour, pasteur. Bonjour, papa. Obengi wapi, comment on a... Maman. Maman? Nazo ben na parti à Londres. Ah. Na service. Na bengi po na matea ou te kote, en tout cas, nyonso, eza concernanga. Banda na badim, banda na bavu, banda na ba misala, o na lobayi na osela nzamba tuka, nazata na kati na mokote, nazamote meza ya kukufa. Eza lokola, nzambe penza tindyo moko na lelo ponanga, na kola muka kufungo la TV na malobo, nazaya kusopana na salon kao. Yangwa na nazo senga, obo ntela nzambe na yo. Ete ako kakosunga kwa lisusu na zunga na bave o na lobayi na rosale na e. Na bongi salians na nga nzamba parti ya badim pe na ba ofrand. E pui musala o na lobayi na rosale nzambe na zwangwa kyor. Na tele mapo na rosale lipila na zunga lisusi mate. Mama, okanyimi soto zaliko bondela. Nzambe na bibele bana na yo bazali ko sopa pinzoli na bango na se na kati na mkolo na lelo bayebe te oza papa na bango bazako lela pe ko zonga na se na makolo na yo na onyonso abanaki kokoka koko kisali susu te ezala ba ve ezala ba dume ezala ba responsabilité na kati na eglise Yawe Nzambe longola kanda na yo likolo na ye pe longola malédiction nyonso likolo na ye Saint-Esprit pesa ima kasi pe pambola e lisusu telemisa e lisusu nzambe na bomoi ete akoka kosale na yo na kati na fidelite pona lokumu na yo na kombo na Yesu Kristo ete esprit nyonso mwemi satana oye ezali ko atake vi na ye pona kolongola ye liboso na yo ekene na bisika mikauka na kombo na Yesu Kristo tika ete apambola ma otelemi na kombo na Yesu Kristo amen. Amen. Nzambe apambola yo mama. Apambola yo papa. Telema kene na musala nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, bana na nzambe, ba véritable ba fille Abraham, bazali kote ya kotelema, bazali kosopa pinzoli na bango, pona ko abandonner œuvre ya papa na bango, po ete bato ebele ba kosi bango, bato ebele bazali kosokoloba makambo ndenge na ndenge, me naza koloba na bana na nzambe. Allô. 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 Tu as mis des commandes en ligne. Allô. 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 Tu as mis des commandes en ligne. Bien-aimé dans le Seigneur.
Tobie te message oyo est un message de délivrance. O est une grande délivrance. Serviteur de Dieu, kanisa mokolo nzamba benga kiyo ko vana nanda kote ko kima bitumba te zonga na terrain telema telema banda ko sala mosala ya papa na yo ndek frère sœur dans le Seigneur telema pona ko kima malédiction nyonso kanda nzambe longwa likolo na yo telema. Allô allô nana sona pasteur wana. Allô, aux gens en direct, na pasteur, comment on a une église en Bassalani? Bon, Gaï, la ligne Mathéo Batenga est touché à ma casse, Mathéo Batenga. Pour la Kishasa, la bande de Koué, Mélanzan Benanga depuis 79. La commune à Poto, la MBK, Moukéden, la Côte Bota, moi, la Moro, le Kwa Tungisa, la Mingi, Yangon, la Tika Koyemba. Ah, olingi zamba sale la osikonini. Ah, na lingi, en tout cas na sepena, na sepena matia, oh, na lingi na zongi la misala, na misala na ngayako yemba, nena bandawa yemba depuis bon mois, na nembe la nzambi. Ok. Na koran. Tobonde la, tobonde lipo na yo mama. Zambe na bibele, na zongi si mama, na sena loboko na yo. Oh, ya zamo yembi, tango nyonso banayeko yembe la yo mokon zambe na ngayi. Esprit nyonso e kangaki, e pesa ke lourdeur, distraction. Oye longola ki e li bosona yo, po ete akumi sa yo te nzambe na bomoi. Nazali ko longola yango li bosona yo na kombo na Yesu Christo. Tu ka ete Saint-Esprit, o fortifie li susu, ko tae misa e li susu. Ete akende li boso, ete akumi sa kombo na yo, na kombo na Yesu Christo. Amen. Amen. Zamba pambula o mama, zonge la koyemba, kende ko kumi sa papa na yo. Po ete to... To benga mapona tina na yango. Bien aimé dans le Seigneur, bana na nzambe ya solo, lelo baza kotelema, bana ya papa wana, bazali kotelema, po bakene pa na papa na bango. Toko banga boyinite, batu nyonso bayaka na esprit ya découragement, po balongola biso liboso ya papa, lelo toza kotelema, ezala basali yo batikaki, baza kotelema, kozwa décision. Quand on va être ton zongé, mon salaire à papa. Et ça, mon salaire à papa, la vie sur ton côté, quand il y a un moté. Et ça, la boutou ton moi. Ba finga, ba tonga, ba loba, dengeni. Ton côté, quand il y a un moté. Ton zokende en avant. Ton yemba kamingi bien aimé. Soko keli boso. Oza na ma pamboli na yo. Ozongi sima. Oza na bila keli mabe. Yo moutou. Oso yemba ya ngope. Bisika yo zali. Oyemba. Olobi soko keli boso, ozana mapamboli, soko zongi sima, ozana bila keli mabe. Deja o profetiza yango, na konseyeo na poko na lelo, parle Saint-Esprit, zonga na mosala papa na yo, zonga kopesa dimi na yo, kola na ba matea, kola na ba enseignement, paske ba biba te iba koye bele, ba mususu waza pona ko dekuraje, pona ko detruye vranzambe. Yango eza malam, bien aimé, koyoka message oyo. Nakanisi liboso na biso tango na biso ekeyi. Tango na biso ekeyi, ba compte bancaire ezali wana. Poto continue na message eza kopambola bino. Zambe na biso, ayeba kopambola bino mingi. Soki otutami na mateya, soki olingi kosouteni ministère, po zambe. A continuer, comme qui s'habitent sur 4-4 na Oesika. 1 euro na yo, 2 euros na yo, 10 pounds na yo, ma compte ezali wana. Oko kiko tcha, pour être tout continuer, ko amener message et pas na libota na Zambé. Et ça, message à délivrance. Toko kouta la semaine prochaine, enfin que, toi eba ko continuer na message na biso, oeza très puissant. Zamba pambo la bino bisika nyonso, ba oban so même ba bengite. Bako kiko bena na numero a regi, nazali wana. Bisika nyonso bozali, ba o baza touche a kèr. Na biete nzamba opere ba miracle ya kosakanate na kati na bomo enabino. La grande délivrance, c'est la parole de Dieu. La grande délivrance, c'est la connaissance. Zambé apambo labino, tokoutani semaine prochaine.
Hey, Restoration Ministries Church, Galway, Highlands, sur Olive TV, chaque samedi de 14h à 15h juste, avec l'homme du troisième ciel, le pasteur Léon Kakoudji, la puissance de la parole révélée.